Mida la Taylor, yambaloyo, atimoli vraiment les boulou, atimoni penza musika. Mida la Taylor, o yambaloyo, na yebite, soki akanisa ki malamu, pote, aya, kopupula, lisusu Karine Mokonzi, na mama Charlotte. Mpote, ba papa, ba mama, ba ndeko. Mpote, ba rando, na ba randonet. Mpote, ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mpote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mpote, ba namike, na ba bébé. Mpote, ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko, babolingo, fokoye baboye. Mida la Taylor denga zawana, adinisi penza na libulu ya makasi. Liboso, tanga pupula ki Karine Mokonzi. Makambu, ekendeki bie pona ye. Sokingana koloba video oyo. Ezate pona pekisa ye atika kopupula Karine Mokonzi to atika la kopupula mama Charlotte to atika kopupula papa Robo. Ezali pona bongo te. Ezali pona koyebisa Mida la Taylor. Randwa liboso na Karine Mokonzi a beneficiaki. Ezalaki bien pona ye. Pe oye basalaki na Karine Mokonzi ko tika tika ki a beneficiaki. Makasi kulekata mwazaki na rando. Kimia oyachaki na Karine Mokonzi epesa kiye bie. Mesikoyo aye ko desaktive rando na Karine Mokonzi pe na mama Charlotte. Na moma moko yamabe. Na moma moko oyo akoka kiko sala yangote. Na kanisa alanda malamu. Tangwa pupula liboso. Karine Mokonzi na mama Charlotte, bakumisa ete na ba grace te mo kamarade nanga, bakumisa ete na ba Josiane Mundele, Mida la Taylor Piringa, bakumisa ete. Meturo yo bazako kumisa ye, Mida la Taylor akanisi lokola bako kumisa ye, pote azako koka makambo. C'est vrai, Mida la Taylor okoki makambo na rando par rapport na bango. Me bango ba sepeli, ba itilize yo kom kobay na kanisa yo moko, ozo mona ma ko pupula, ba zo pupulo ezana no muke, na sit ya papa Matondo, na ba fanatik ya Karine Mokonzi, na ba chinois, me zali somo. A par ko pupula, oyo ba ko pupulo eza somo, ndenge zawana, oza na maloba mingi te, oyo okotakele Karine Mokonzi. Liboso ozalaki chaque fois na maloba yasika. Ozako popula pe na moi sens na ndenge na yo pe batupe bakokaki ko comprendre yo oyo tu alandaka rando ndenge nga papa Robo na linga rando. Sikoyo pe ozo popula ngai papa Robo na linga rando okoko popula ndengo lingi na ngai ndengo populaka. Ponga moko na lela rando, antuka fona zwa yango na ndenge ya kitoko. Memida la Taylor eza na vantage na yote parseke oza na maloba te. Maloba oyo obando loba oko repetaka oyo so loba. Oko repetaka oyo bato si maloba. Oko fonde makambo mususu eko simba te paraporu ya liboso. Alor Mida la Taylor oko katana kaka na nzela. Soko katanite yeba obanda komifinga. Elakisi soko fingi etushe mutute me reprise oba kupesa yo na ba chinois. En tout cas, ebongi ba pesa yo chuki to ba beta yo double marguerite tango mususu okoko supporte yango. Me oyo nandimite oko supporte yango biloko ba chinois basa ko beta yo pe oyo ba kobimisa. Kanisa chinoise mususu ayaki epai ya papa Matondo na landaki yango. Biloko abimisaki ya moto oyo Mida la Taylor nanu toyoka te pona iyo.
En tout cas, et ça là qui vraiment somme na papa matono tango chinois la silici et sengela qui akata nanu bongo ya kozonga sima po ezala ki biloko ya somme ya moto. Alors mida la Taylor en tout cas oye na moma moko mabe pona yo. Il fallait oluka idéologie mususu. Mais yo idéologie osali yangote. Or ke kozala na pe obozaki na ola Karine Mokonzi. Ezala ki malamu pona yo premièrement poza na tina ya ofinga Karine Mokonzi te. Oza na likambu oyo eko tinda oto finga Karine Mokonzi. Eza na likambu te oyo eko tinda yo ofinga mama Charlotte. Surtout lokola yo moko osala reconciliation ango. Yo moko obanda ki rando. Yo moko pe osilisa ki rando ango. Karine Mokonzi ya benga ki yo mida la Taylor se la famille. En tout cas, mida la Taylor okoka ki kosenga lisusu nini na Nzambe. Me sikoyo oye. Batu nyoso babengi yo elombe mida la Taylor. Me ba oyo babengi yo mida elombe mida la Taylor. Bazali wana, bazako tala yo, ndenge zalaka na bitumba. Ba soda ebele, ba bomba mina sima. Bazo tinda misusu bakende liboso, balobi binonde boza belombe, binonde bobanga kate, ale bo kende bo lakisa bango bongo biso dokoya. Ndenge bazako sala yo mida la Taylor. Bazako kumisa yo mida mon ami, mida kamarad nanga, mida salaboy. Bazako kumisa yo parce ke ozali oyo batye liboso. Oyo batye ba sakrifye yo, batala ndenge ko zika na bombe ya ba chinois. Na makofi ya ba chinois. Ba bamba yo na mabele ba tala ndenge okokende. Yangwana pe bazako tala. Yangwana pe ekomo lakisa maloba pana yo ezate. Etanke mida la Taylor ozali penza na maloba. Ozali mutu oyebi rando. Oyo tango bazo tanga ba randonete ya lelo oyo na kati ya YouTube. Mida la Taylor ozali penza elombe mwasi na kati ya rando. Yango moni na privé ngana yo tosorola ki likambuana. Soki tosorola ki yango parce que na yebaki mukolo toko kutana. En tout cas, na kozanga kozwa manzaka na sima mukongo te. Alors, mida la Taylor kanisa siko malamu na makambu o tosorola na privé te. Me kanisa oyo na kolobelo siko yo na net. Luka mwaye o doze. Pe luka mwaye o tika na yo ava okoma soki poussière tondenge nini. Bien sûr, si tu ne continue ko sala, ba fanatique no ba kozala, ndenge ba kozala, mais okopola na komba oya touro yo, oye ko popula Karine Mokonzi. Ya toura liboso pe, o gagna na yo te. Mais esala yo bien, parce que ozala ki na ba argument, oyo esengela ki o popula Karine Mokonzi. Ozala ki na maloba chaque fois ya kitoko ya sika oye pesaka guna rando bien sûr ezankele na miso bato ebele me na bato balela rando neti biso ba papa robot en tout cas ozala ki na maloba oyo babundaka na rando chaque fois modele sika me sikoyo ozako pola sans ke basimba yo na basite oye komisaka Karine Mokonzi. Karine Mokonzi ye moko kutu akosimbelo na nini po ye asimbaka vremate azalaka kaka na ba technique na ye pambate ye kombo na ye kaka Karine Mokonzi la baronne. Mama YouTube, icône vivante, autorité morale, e koki ko beta mutu pe koki ko kitsa mutu, e koki ko matisa mutu pe koko kumisa mutu, kaka kombo na ye, yango wana ye asala nini po na yo, en tout cas na ye bite. Yango mida la Taylor bisiko zali, boule bien, soko ko continue, continue. Soko ko pupula, pupula. Oyonde, eloko tozelaka, eza toujours ango wana, rando. Rando, ezo mapamboli. Rando, ekumbama. Rando, elengigu. Alors, kende, sala oyo ko sala, ngai papa robo, na zalikaka, ko vivre, biloko oyo nga na lingaka. Soko ko continue ko pupula, pupula, porvike, sina yebisi yo, defeti ya munene ezali pana yo. Soki pe osepelaka ozwa defeti, en tout cas turo yo. Bina poko zwa defeti, poko pupama na ndenge moko na yebite soko kosiporte maloba wana to okosiporta ngote. Na sukisi awa, mida la Taylor
tikala kuna na kati ya makambu yoluki antuka ebebelio. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon tebele bele bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la société qui a mis en place les boss, il y a un mélange. Donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la vision Jipekiyama, qui a été boss, qui a été boss, qui a été mélangé. Donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso Jipekiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali Jipekiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jipekiyama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss Jipekiyama boss de boss.